Shalom, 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 bien-aimés dans les Seigneurs, na pesi bino mbote, na kombo, na Yesu Christo, ezali wabino mote Philippe, na Yesu solo na poko alelo, pete to solo la makambo na Nzambe, mena poko alelo, tozali na temps ya ko bondela, tozali kozwa une dizaine de minutes afin que to bondela avant ya kolala. Avant Yakolala, tout tamboli, moi mobimba. Bien-aimé dans le Seigneur, c'est le temps de remercier le Seigneur, c'est le temps de recommander la nuit entre les mains du Seigneur. Yango, ezalité que okido qui ne komi boaka na metu, ola la kaka bongo, non, ezabongo tende konanga, ezali été, tomi. Na maboko na Nzambe tobondela pona bomo na biso tobondela pona bana na biso tobondela pona mibali na biso pona basi na biso yango nde toyeli na pokwa ya lelo toye na pokwa lelo pete tobondela libondeli ya pokwa la prière du soir tokobanda koya na prière ya pokwa mais tokobanda kozwa ntango molai te ndeko na nga ezali temps yake ozwa recueillement liboso na Nzambe afin ke oyeba kotika bomo na yo na maboko na Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, Boutou ezali tant yaba ange mingi, tant biso tozali kolala, tant conscience na biso ezali kosala susute, tozo koma na tant oto ezo bengama, tant ya inconscience profonde, na tant ya inconscience profonde, ya ngode tozo mona ke milimu mabe ezali koya, po ete pona ko attaquer biso, po ete conscience ezali kosala te na tango ana. Ndenge moko na Nzambe pe ayaka tant que tozali na profond sommeil Nzambe pe ayaka ko ete alobela biso yango ndeko na ngai na poko alelo na ye ete tobondela ndeko na ngai koki ko négliger prière ya poko ata moke te ndeko na ngai tozomona te ke bato bazolala mais balamuki te ndeko na ngai tozomona makambo ebele ezali kosalema na butu maladie esampiraka na butu maladie eyaka makasi na butu nde ntango bandoki babimaka bakende ya koluka yango nde butu nde makambo mingi esalamaka yango bokoki konéglige priere ya pokwa te na butu yango nde bamiyibi basalaka mabe bato mabe basalaka mabe po ete ezali na ntango ya butu na ntango oyo ezali ya inconscience po ete conscience na biso ezali koengage biso lisusu te na ntango oyo ozali ya kolala pongi yango nde bayaka kofina bato na ntango ozali kolala pongi bamari de nuit bafemme de nuit bayaka na ntango la butu yango soki oprepare butu na yo malamu te okolala malamu te yango okomona bakoshima yango okomona bainsomi makambo ya lolenge na lolenge ezali kokomela bana bato yango bien-aimé dans le Seigneur tokotanga verset moko na poko ya lelo avant tokota na prière na biso ya poko ya lelo ezali na mokanda ya Psaume chapitre 4 verset 9. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Yango eloko toko bondela ezali ke Nzambe apesa sécurité na ba demeure na biso. Nzambe apesa sécurité pona bomo na biso. Yango de toko bondela na poko alelo ete Nzambe a protéger biso. Nzambe a protéger ba proche na biso, a protéger bana na biso. Ndeko na ngai soki osali yango te ezali lokola mutu ete ozolala ou bien ozana ndako na yo mais okangaka ndako te butu prière ya butu ndeko na ngai atako ozali ya kolemba ya ndenge nini yango bondela na ba prière ya boye bien-aimé dans le Seigneur benga mwasi na yo benga mobali na yo benga bana simba bango bosimba na loboko bobondela ata boke prière mulai te yango nde esengeli oyeba pe kobondela oyeba pe kokamba prière boza misatu na ndako boza mibale na mwasi na mobali na yo bozokamba prière bino moko prière ya avant ya kolala ezali penza malamu mingi yango nde tozokanga misu na biso ndeko na nga po ete tobondela tozokanga misu na biso kanga misu na yo ndeko na nga bisika ozali afin que tout se plonger dans la prière ezali prière moko efficace ezali prière moko kolanda nzoto te nzoto oyo elingaka prière te nzoto na satana balingaka prière te po ete okoki kolala kolamuki pe te non ezali suye ya Nzambe te yango esengeli tobondela pe malamu
malamu ntango tozali kobondela malamu ezali lokola ndenge tozali na mokili oyo ntango yo ozali kovanda na mokili bayi koagrese yo soki obengi bapolisi ete bakoya te mais soki kaka ozwi telefone na yo obengi bango okomona ete bakoya yango biso mpe tozali kozwa telefone ya molimo na pokwa lelo mpona kobelela le roi de roi mpona kobelela le seigneur de seigneur aya kosécurize bademeure na biso yango bondela yango tobandi koadore nzambe banda koadore nzambe komisa nzambe po te azali nzambe oyo abateli biso journée mobimba komisa ye na pokwa lelo tozokomisa nzambe komisa nzambe oyo abateli bana na yo ndeko na ngai bondela esika ozali bondela komisa nzambe azali nzambe munene abateli yo journée mobimba haleluya komisa ye ebele basali baaccident bakufi na journée ya lelo haleluya ndeko na nga ebele baza na basoins intensifs ebele baza na basoins palliatifs haleluya ndeko na nga yo na ngai toza na pema na bomo soyons reconnaissants envers ces Dieu qui nous protège c'est Dieu qui m'a protégé nzambe oyo protégé bana na nga apana komisa nzambe ibondeli ya pokwa la prière du soir haleluya ya prière ya konéglige soki moke te komisa nzambe na libondeli ya pokwa komisa nzambe na yo komisa ye nzambe aza nzambe mune papa obatelinga natamboli banzela na nga akendeki na mosala na nga osalaki haleluya ndeko na nga okendeki na eglize haleluya ovandaki na ndako likama moko te problème moko te ndeko na nga komisa nzambe mpona sante oyo oza nango ndeko na nga ezali kote epai na nzambe toleki te baoyo baza na basoin palliatif toleki te baoyo baza na bakoma na ntango oyo toleki te baoyo bazali na maladi ya lolenge na lolenge haleluya komisa nzambe oyo azali koepargne kaka na mokili oyo tozali kovanda bamosusu bazali na corona me yo na ngai toza nango te komisa ye nzambe ndeko na nga nayebi bandeko ba plus proche baoyo bazwi maladi oyo balobi ke ndeko na ngai tika maladi wana mpenza eza maladi mabe yango komisa nzambe oyo azali koepargne yo na maladi nzambe oyo azali koepargne yo na kufa komisa ye na pokwa lelo komisa nzambe haleluya tozokomisa ye na pokwa lelo haleluya dans 12 jours de 15 minutes tozali kosisa prière na biso komisa ye bien-aimé dans le Seigneur komisa ye aza nzambe munene nzambe ya bomoi na yo nzambe azali kosala ete ozali bien-aimé dans le Seigneur bapoya kokumisa nzambe ezali ebele nzambe oyo akumisa biso bana nzambe ya ofele komisa ye na pokwa lelo nazokomisa yo papa okomisa ngai mosali na yo papa hapa naza na mérite ata moko te nakomisi yo papa okomisa ngai mwana na nzambe tala soki na moni na libota bisika na botami papa hapa tika ete nakomisa yo yawe nzambe tata nakomisi yo komisa nzambe oyo na pokwa lelo belela ye na pokwa lelo bien-aimé dans le Seigneur, tozokomisa nzambe po ete azali mobateli malamu journée, il y a un jour de plus dans ta vie, bien-aimé, journée où ezali quoi appartenir au passé pour certains parce qu'ils sont morts, ils ne connaissent pas cette journée, mais toi et moi, alléluia, bénissons l'Éternel, il est digne, bien-aimé dans le Seigneur, tango bondelaka zoakata ya kokomisa nzambe, alléluia, komisa nzambe pona kimia oyo apesi yo na motema pona libala komisa nzambe oyo pona mwasi oyo apesi yo mwasi ya kimia haleluya pona mobali ya kimia nzambe oyo apesi yo yango komisa ye pete oza na mosala oza na mboka mopaya oza na ndako me bakolo ndako sans abri haleluya komisa nzambe tu as même un toit où tu peux dormir komisa nzambe ete ndeko na ngai basujet lekebele ke ozozanga biloko ya kolia te nzambe na ngai aka tokoma kokima biloko ya kolia lelo komisa nzambe na pokwa lelo babilamba mosusu okutu tokoma kobosa na yango haleluya komisa nzambe mpona mai nyonso nzambe azali kosala kati na bomoi na yo pokwa lelo la prière du soir est-ce que tu es là mon frère, est-ce que tu es là ma soeur, est-ce que tu es là jeune homme, est-ce que tu es là jeune fille, haleluya tozali wana na pokwa lelo mpona kobelela nzambe na libondeli ya pokwa abateli bana na yo bakende klase bazongaka malamu haleluya komisa nzambe komisa ye na pokwa lelo tozokomisa ye haleluya
Bien-aimé dans le Seigneur, ça c'est plutôt bandi ko senga bolimbusi, le lenge to tamboli, oya ko ete azumukite, azali mokosi. Bien-aimé dans le Seigneur, atapu na makanisi kaka, okoko sumuka. Alléluia, alléluia. To senga bolimbusi et pas ensemble. Seigneur, pardonne-moi de tous mes péchés. Ne te souviens pas de mes péchés, ne te souviens pas de mes erreurs, ne te souviens pas de mes iniquités. Alléluia, Seigneur, pardonne, Seigneur. C'est toi qui as le pouvoir de pardonner. Et pitié de moi, Seigneur. À qui irai, Seigneur? Alléluia, Zambelanga. Limbisa, tu n'es pas venu sur cette terre pour nous condamner. Au contraire, tu es venu pour nous justifier. Alléluia. Justification et pas une Zambé, Seigneur, justifie-moi. Car il est écrit qu'il n'y a aucune condamnation pour tous ceux qui sont en Christ. Alléluia. Pour ceux qui sont en Christ, il n'y a aucune condamnation. Et tes justifications, Seigneur, justifie-moi. Justifie-moi. Au nom de Jésus. Bien-aimé, toujours béni la paix, ma qu'il en a. Angers, Aboutou, Alléluia, la puissance qui est dans le sang, Alléluia, toujours bon de la verset au tout côté, Psaume chapitre 4, verset 9, et tes zambe, Azali, Zabozali, qu'on protège ma demeure, Nabiso, Banda Kobele, la puissance, Makila, na Yesu Christo, et Banda ko sécuriser, demeure, Nayo, Makila, na Yesu, couvrir Bana, couvrir Pongina, yo, Alléluia, Banzela, Nyoso, Milimu Mabeyelaka, Bandoko Bayelaka, Tozali Komine, na makila na Yesu banzela nyonso ba femme de nuit bayaka ma mari de nuit bayaka alléluia sopa makila bandako belela moto na demeure na yo ndeko nanga yango de na ba demeure na biso moto ezinga mana moto bandako belela moto bandako belela sécurité ya bana na yo ndeko nanga belela puissance ezali kat na makila effacer ba image nyonso o bana na biso bazali komona o bazali ko munguna bazali ko lakisa bango déjà kindoki azali kolakisa bango déjà occultisme na kati ya ba dessin animé bien-aimé dans le Seigneur béni la puissance ya makila et banda ko effacer ba onyoso bana na yo ba accumuler pendant toute la journée alléluia na ba entendement na bango na ba pensée na bango ezali ko la ordinateur ba fichier nyonso banda ko détruire ba fichier nyonso ya mabe kati na bana na yo au nom de Jésus makila na yesu effacer nyonso alléluia mungu na tango ko ya akuta eloko na ye ata mboko te butu ya lelo nzambe batela bomona nga pongi ya mboko na maboko na nzambe ndeko na nga banda kotika pongi na yo na maboko na nzambe pongi na yo na maboko na nzambe trempe pongi na yo na makila na Yesu trempe bombo na yo na makila na Yesu nzambe na nga tango na kolala nalala na kimia kwete yo moko papa yo nde mutoko sécuriser de mère na nga oko sécuriser santé na nga alléluia nzambe tata yango yo oyo zali kobela na butu na lelo banda ko senga la guérison na butu na lelo papa tango na kolala mais na la mukalsus na maladie te au nom puissant de Jésus o nyonso akoya kwete abundisa yo de kolanga banda ko bondela ete akutana na nzambe na nzela na ye na nzela wazali ko yela wana akutana na armée céleste ko la tinda armée céleste bisoto tinda kaba ange te bazali ba serviteur ya le roi des rois bisoto singa kande le roi des rois il a appelé sa ordre na ba ange na ye alléluia nzambe tata papa tinda armée na yo kwete eba ko protéger biso na poko ya lelo onyonso ya mabe onyonso ekoya na butu na lelo ekutana na armée céleste bandoki ya famille bakutana na armée céleste papa protège parce que tu es Dieu papa to belelio na poko ya lelo ndeko na ngai kolemba te ezali tango muke yango nde mpona kolakisa yo lolenge kani okoki kobondela kwete avant kolala kate lokola mopagano alléluia ndeko na ngai banda kobelela Seigneur tango na kolala papa lobela ngai na se ya pongi papa nazwa pe ba révélation nazwa pe ba vision nocturne alléluia molimo santo na nzambe ozwa contrôle ya molimo na ngai mungu na utiliser ame na ngai te utiliser esprit na ngai te utiliser zoto na ngai te alléluia banda ko déclarer la victoire qui est dans le sang balonga kina likolo pona tina ya makila alléluia la victoire na butu na lelo lebelela elonga na bongo na yo alléluia ola la lokola molongi ola mkasusu lokola molongi bien-aimé dans le Seigneur to
tokomi na suka ya prière ya pokwa lelo yango nde lolenge okobanda kobondela boye soki ozobondela bongo molimo mabe ekoya kosakana na yo te yango tozali kosele bandako na biso na makila na Yesu. Il y a la puissance dans le sang. Invoque la puissance qui est dans le sang dans ndako na yo na mbetu na yo na nyonso ozali kolia na nyonso ozali komela yango belle puissance ya makila tatula elonga au nom de Jésus na tatula elonga apa na demeure na nga apa na bana na nga puissance ya makila zinganga au nom puissant de Jésus-Christ. Donc monsieur papa au Saint de mon merci Seigneur pour ces moments favorables que tu viens de nous accorder, que toute la gloire te revienne. Au nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen, amen, amen. Bien-aimés dans le Seigneur, Tokomi Nasuka, 15 minutes na biso, Tokobanda koya, naba pokwa, tant sous ba pokwa nyonso te, mais ma prière au koki kozwango, ozali kozongela ngo, kabola yango pe na bandi comme susu, afin que tozala to ba malembate ane ezali ane ya malembate, ezali ane ya bato ba telema, bato balingi ete bambo na bongo na bango, elingi ebonga. Yango que toute la gloire te revienne Seigneur. Merci Seigneur, bien-aimé dans le Seigneur. Tokobanda kokutana na ba pokwa, na ba prière ya avant ya kokende kolala te sanke au prière ya pourquoi nande qu'on a vu nomoté Philippe on a prochaine occasion au nom de Jésus. Amen, amen. Que Dieu vous bénisse.